ça va ya Kabila qui Kabila za kubanga parce que si certainement Kabila za ki makazi akoko bimisa ba beret rouge te yango na lingi na yebisa peti wana keba muto za komeka na ye muta pesi président na bokonzi keba tokokotisa erreur matérielle cour à juger soki yo Shadari na Fayulu na gagné élection bazolinga bayebisa bato ke dans un an gouvernement obimateti dans un an ba dissoudre Assemblée nationale dissoudre Soza Bobali. Si vous êtes garçon là, dissoudre. C'est quoi vous avez un béret rouge? Est-ce que vous avez un béret rouge? Là, tu as un rouge, le chapeau à rouge. Mais après lundi, Bissonio son manifestation mounene, tu as réclamé la vérité de tu as la preuve matérielle à la Cour constitutionnelle. Tu as un ma bonne réponse à Bandeko. C'est quand on tombe mon kepambate, tu kandi kanda ebele, ba AVC de la République démocratique du Congo, ba seka kande bazolo ngaba memela bino. Bandeko balandi émission to le belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezo mibino. Tika ete kimi enzo betata ingela o mabota mabino. Na emiseki bino ke nakema mobembo wa mokepambate ta kono kozonga to solola. Ko bunga na la TV za la tina so pe na zongi za la tina. Bandeko to landala no bilili oyo batolo so bengeli ga oseya oyo kite to landala no kusekala no bon la simba to kozonga Kabuya l'homme puissant on ne change pas l'équipe qui gagne on ne change pas l'équipe qui gagne plutôt ah Kabuya tshela kuna yo la mobala pembe Melchisedek tshela biso to le kanano to tala makambo ezo bouger Congo quoi yango na lingi na yebisa peti wana keba muto za komeka na ye muta pesi président na bokonzi keba tuna président de la République muto wana za nani keba na kobandela makambo mbala mibale te na yebiso susu keba pour constitutionnel soka bimisi arrêt à la définitive oui bien ngote oui mais ça na loi moko loba soki erreur matérielle moko glissaki cour azana droit ya ko revenir na arrêt na ye. Vous comprenez? Oui. Si nous avons soutenir Daniel Safoué, il faut ouvrir la boîte au Pandore. À erreur matérielle. Pour à reconnaître qu'il y a une erreur matérielle. À réhabiliter, à réhabiliter, à réhabiliter, à réhabiliter, donc, Moukoko Keba, petit Keba. Donc, quand il ça, erreur matérielle. Cour à juger soki yo Shadari na Fayulu na gagné élection na méchant po kopo yo tozoki yango na makila na ndenga blague te tant to pesi binango na pété toza ba yuma te le roi bo mesala na bino ko respecter ba corte bo kanisa ki ke biso toyebi te toyebi coalition ngapela ningango soute bo bebisi déjà. Mais après lundi, Bissonio son manifestation mounene, tu as réclamé la vérité de tu as la preuve matérielle à la Cour constitutionnelle. Tu as un ma bonne réponse à Bandeko bolandi penza binonio son aboke binonio son béré rouge ya mwana mboka Joseph Kabila Kabangi balobi. Lelo vraiment na ye to solo la to analyser ensemble maman Séraphine Luka to analyser pour la msinga tongo to analyser Nadine Absola Toronto, to analyser la humble servante, maman Mokonzi, to analyser Adèle. Il faut que yo moto mariage pour le gars là na été problème au Kaboyebi vraiment erré mariage ata ba dongolomi so ba ngaki ba bomayango mais biso to telemela ki yango poto za bana ya notre père tala kasi mariage yango izo salama to kolobelango dimanche quoi bandeko ezali pasi pe mawagi mapendo ya bolingo de la reine bobenga ki bana ngola bolobi al océan de la presse toujours ka otenini mobemba mo kembeki yo to pikoli makambo yo Queen Olga Lumpinga na mokitendo Florence Batondo Bido Innocence Boli Potiolo Soda Mbomako Soda Makasa CPI vraiment pour mettre en bola no bondi à botard de bono et traitement émission comme la bino
ezali pasi pe mawa chemin ngala mulume a moto na mayele eza pasi l'homme du président soldat ou simba ka océan du Congo pourquoi pas petite sœur propre Massoula Fournier payo il passe à océan de la presse Ino ya CMTLF Gino les États-Unis d'Amérique honorable maître Gino ya yo bwana bandeko to solo la skoto analyser bato ya Kabila ba beret rouge balobi ete bakokeli na cour po ba bandela comptage vérité de Zirne ndenge bilo moboyoki pe bango bato batiaki Félix place wana balobi ebele pe balobi gouvernement il faut bima en tout cas balobi ebele nalandi pe papa na biso mosusu azalaki kala ngamba FCC mais na comprendre talobi distraction wana déjà premier ministre asabimaki esengelaki pe gouvernement Kabila sala gouvernement na ye donc eza manœuvre ya Kabila na Félix donc alobaki FCC na cache donc bango nde bato baosala manœuvre pour gouvernement ebimate mais koto toyoki lundi kozala mbutu mwasi na mobali likamba mwasi na mobali o babomani wajilomekelo mana likambo euti na salon yango ebimi na chambre o ekoti na chambre ebimi na salon babomani vraiment bacongolais ezali esengo te ezali pasi mpe mawa pane bate Joseph Kabila Kabange aza komona biso mpenza babeloli Joseph azomona mpenza bacongolais baza mayele te to analyser ensemble likambo comment voulez-vous biso tokende élection peu importe ndenge bolobaka na lokota ya français lolenge maponami wana masalamaki esa konkoyi bokila lokonde fam P4 plus 49 kilame bakei maponami ya mabe obino nyonso boyebi sikoyo donc ya linga lakisa biso ete République démocratique du Congo esimbami na maboko na ye ke oyo ya koloba na Congo yango nde ekosalama bandeko nanga alobi ye anomaki Félix Kabange comme président donc asakani na plus de 120 millions ya bacongolais pour la koyebisa bino ke bino bacongolais bozali le côté et après akosakana na République démocratique du Congo ke kolakisa mpenza ke mboko eza na occupation ke bamema na Londres nde bakangi yango donc atalisi biso ke ye nde Kabila aza na pouvoir ya koloba mpe ya kokokisa mpo abatuni bino balobi est-ce que Daniel Safi bomoni teke tokendaki tolandeli bazongisi non ça c'est blaguer avec les Congolais bandeko nanga comment moto moko bakoki koya kosakana na biso bacongolais lolengo oyo comment eloko moko boye o place auteli toyebi te qu'on se le dise bandeko nanga ablaguer na milimo na biso adobe yango non c'est incroyable et pour les autres bacongolais bazobenga non boko sepela biloko bongo te bino boponi Martin Fayulu Madidi mutu moko aye koyebisa bino vérité ke ngai nde mutu baboyaki Martin Fayulu Madidi pour la kanzalanga lokola naza rwandais lokola na kanga bino boza esclave nanga na tchaki mwasi nanga siko lokola na bengani ba vérité la bango bali kopima siko peuple congolais soulèvement populaire ya mwana te siko bozo banga ba béret rouge est-ce bango ba béret rouge ba lati nde lamba ya rouge la chapeau ya rouge et là c'est cinéma côté ba soleil bemba pe ba yakala singangola na mututi c'est quoi boy bisanga eloko ni ebangisi bino po bomoni bango bateli mbabe baza ba béret rouge te bino pe bokosa ba béret jaune ba peuple congolais boye ko dominer bango rouge ça la keloko te bande ko nanga ba congolais po la ni basaka na biso na lolengo mboka nini mutu moko abimi ganki aboye mboka nini wana et puis tika na ebisa bato ya Kabila ke Kabila za kubanga parce que si certainement Kabila zaki makazi akoko bimisa ba béret rouge te eza façon ko intimider bino peuple congolais eza façon ko tebelo la kati ya théâtre po bino bo bunga cause na biso pe le sanoto nto sala siko soulèvement populaire ezali nde ko koma na kati ya makambo mibale ya Félix la Kabila bozobo bali bala biso peuple congolais alors tant oyo nde naza yebite Martin Fayulu soko zo kanisa nini okena mobembo tika nzamba pambola yo
na ebite na makambo ta mosoko ya bilo bokansani bana Congo bafungole bilo porte ne po bengala Félix bengala Kabila na théâtre bazo ko sala biso na République démocratique du Congo to koki kondima yango te mama Jawa salam aleko to koki kondima yango te peuple congolais ke mutu moko azola kisebilo ke ngandi mutu na syndicate ya Congo non na syndicate ya Congo te makambo ezali ko sala ko bengala Félix pamba te pour Félix azoki ba pour nzela ya moyibi mais quand abiso peuple congolais ezali ko bengala na Félix na Kabila pour Kabila na tibiso ke yenda boykote makambo maponani akosaka na biso bongo te. Vraiment peuple congolais bokoy kondima eloko yote ya mutu boka lali la tongo ya moneli bino ezali pasi pe mawa kasi boye bakake Kabila amata kita na République démocratique du Congo aza na place te parce que ata lelo ndenge Kabila lobi oza analyse ngala zo sa ndenge Kabila lobi ke bako bengala oui na article na bango pour na yebisa bilo kala bisika la zalaki ke monsieur Bochab a bongisa constitution wala ba changer mo be ko konzi ya mboka ba sela Joseph Kabila kabangi ba bongisela mais eloko zo bosana eloko apesi sikoyo et c'est pele singa dossier pour la comprendre que yemo ka bali ko senga kolongola Kabila peuple so boyoki ngamala l'état lobi ke ba ko kena ko po ba bandela comptage to ba finaki mabe siko bali ba bandela nde ba sele ba Daniel Saf c'est bien bon mais siko tant ba ko sala bongo ya zo kanisa ke ya ko zonga présenter yango la zo ebisa bango tango ba ko sala bongo elinde siko esengo peuple congolais to tindika bango ba komati le loko wana po sikoyo lokola Félix akondimake maponami oyo esalamaki na ndenge ya mabe iye azwaki na ete sikoyo mikanda mutu akosilie kozala Félix po toleka sikoyo na kobandela maponami na lolenga malamu ekozala Joseph Kabila kabange te mais tika na yebisa bino peuple congolais basango na biso na bande koyebisa bino bozali bato oyo bosengeli kozala pole liboso ya peuple bozalaka bato ya miyibi te Félix na pasteur na yo ya Philadelphie bomoni place bomemi Congo yango nga nalingi ba pasteur église te ya Congo te bomoni place bomemi Congo bomoni ndeni mona Rwanda komi kosaka na biso ennemi na bino oya boma biso oya viola biso asala biso mabe yo pasteur à Philadelphie laza ko s'adresser na yo yo oyo batindi oza censé akobokola mampate oza censé akokomisa bango lesika ya malamu tala lelo bisiko memi adepte na yo fidèle na yo Félix Chilombo okokai ko telemela ye okokai ko benga bango na fayulu solo na bango boy media fayulu lelo yo Félix baluba abande kola biso ba taliban bokolo ba nini na bosamboli ya boye oyo mona mukebo ngo azosakala bilo bampaka petala peuple congolais toalika ba belole ba o ba telemela ce sont des congolais mo fona ja rwandais ala te o azolo bangala ko iba moto mibale. Mais est-ce que vous comprenez que vous pouvez diviser le colère le cost de franga bande konangai pour nani vous avez la passe na binote est-ce que bino vous avez kobonga vous avez pesa maboko pe ba moni Rwanda oui beaucoup ko pesa Félix maboko te po atanga yo ko pesa Félix maboko te so ina telemela zaka na bomande Félix abo pe Kabila pamba te musalo ba ko sela biso la Congo zeli ya malamu te so ki Martin Fayulu kitana ki nesika na wana mais lelo ata bato babandi kolia mais lelo ata to senzi la lolenge te mais lelo quand même to sali malamu tale loko bino bokomi kolokela biso la République démocratique du Congo siko ndeko nanga Félix na makambo no so ezoleka yo siko bololo ba pesa ki okopesa protocolaire oza koloba nini Félix nanga Chilombo omoni soni ya koboto lelo ka moninga na yebisa ki okozala katanga tanga tala lelo oyo na yebisa ki bino lobi makambo baacha azwa ko sala soki baacha sala ki makambo la Fayulu mbe elongi baachi lokola sali makambo oyo na Félix Tshisekedi makambo wale ko simba te po Félix azali président protocolaire et Joseph Kabila kabange bomoni te siko ba taliban réponse la blaise alini bato ya IDPS bozolo banini na makambo basali bino bokene suko bondela bokene suko lécher ndenge bomesana ko lécher po maloba langa te mutalobi mozo livre lenge mosa Kabila alobaki yango bakuta kala élection alobi asima responsabilité wana soki melki ko sepela ko chama ta muke
bisika Olive aloba alobi ngai na ndim na sime yango nani alesha te na sanya mobile na abweka koloba nani akila ko leshe mobile na ete bino ba konza République démocratique du Congo batu ya mayele ba grand professeur bato batangi bokenda ko leshaka bokenda ko lembolaka koloba ngondi la français ande balabna lingala ko lembola lembo bokenda ko lembolaka bino penza bato ya mayele ya République démocratique du Congo bokoma be lembo na Kabila boni koto balingaka mosolo boete bayimboka Congo peuple congolais fungola miso kolela titango nini tokomi tango kobundela mboka peuple congolais boni ba théâtre ya boyesa na République démocratique du Congo tokoloba te sata côté la bango babunda tende ko ngai sata si à côté la ki bango uta kala tango boni ba bachi bazako kende ba o bazako kende bakaboni kuna sata sa côté ki uta kala boni bino bozaka asema ya mendele boni bino bolingi kaka ola kala nkemae bono kanela kalobeka we bona oye igelela oye nzakombondo kiso ise ingo ya wa ofa kombolo Jupiter bokonji na okweste montana kinunu yanga moko bande ko na ngai bitumba o tango za kokoma nzambe azali kopanza bango poyo peuple congolais otelema poyo peuple congolais otelema oya ko bengala bango bo comprendre que eloko moko ekosala mate parce que siko to ngito bana komona théâtre oyo ko sepelisa yo te ko sepelisa ngate bande ko lebisa mso ba kokufa na AVC lokola te comprendre que royaume ya Satan est comme divisé Dieu notre père otozo bela katango nyoso aye ko bimisa makambo nyoso poisa siko yo mwana Congo lobelanga nini ozali ko kanisa oza ko sepela na nini bapandi Félix te ko sepela bongo te Félix oyeba ki uta kala zali marionnette moto ngai na yo to nito bengana zali nde moto wana oya za sala théâtre ba bébé rouge yende sengela longola mboka na biso po Félix ko nya to ko fineza nyama ya ko fina Félix azata lelo ko moko te na makasi to mwene nga maka bolete ana makasi te ba pesa mosa mona Rwanda sécurité la ekenge la kai mais ce qu'on biso sengeli to benga na Joseph Kabila Kabangi mais quand même ngai na yo to ça quand même na makasi ko benga na Joseph Kabila théâtre on sait la biso na mboka Joseph a simé ko lobake ngai nde mutu na kotse ki Félix seka wala allez-y comprendre et biso peuple congolais a fini o tata na fini peuple congolais mama na ya bino ba belolé parce que bino boko te mal peuple congolais te yo ka langage la malam ko ngai mutu na tchaki Félix cela veut dire yazu makuna mina biso bombi yango la ki mona Rwanda a tche Félix eza posa na ye lokola Félix a komi ko boya ye ndalo bisiko a détourné contre Félix siko yo congolais beti maboko te to lingi Félix te ya solo mais Kabila saka na biso c'est qu'on évite bato la muka na malobo Kabila lo bibilo bozui bolobine bo analyser ni mais tika la bisa Kabila ko sepela te mboko eza yote ko sepela ta mukete mboka o eza yote ba théâtre o sen na mboka o eleki ba mort o ebomami na mboka o eleki yona Félix boko kele ko bundari pa ya ba Rwandais po Félix pas ali congolais te lokola Félix apesa ki o maboko yo po pesa ki maboko binomi balebo ba ke boko quitter territoire ya République démocratique du Congo boko longwa pamba te tokoyoka bilo te joli ki eti tokoyoka bango ata komokei te mama vava tokoyoka bango te mama alelanga bisika so bozali bakulaka losako ekinyo tokotika la ko sepela na désobéissance ya lolengo yo te moto moka za ko obéir peuple congolais te un individu a pays toute une nation comme yaye na sujet à monquéri pe bato ba telemi ba la bibisi ba bela yo toye tokosala leso tolingi cour ya bango makambutu ya bango ba manipuler mikanda ya bango bilo ko ba ki fayo la za mikanda tete ba belolé ba professeur menene ya cour wana ba tata e maele belé mituna bango nyei po ba kolembola ka lembo lokola ba kolembola ka lembo bolo ba ki fayo la ya ko la tsabilo mikanda siko mikanda ole zepa Kabila e uti wa c'est que bobomba kile mikanda ya fayulu bozui mikanda wana ya Kabila boki ko pesa mo konzabilo Kabila siko Kabila lokola lobi vérité des urnes boye bisanga siko vérité des urnes ya nani babi misa Shadari to tam ko bandela ba ko bimisa nani to a intimider Félix mo Félix a kele sous lembo peuple congolais
nayaki kaka koyebisa bino eza ta oyo ya kosepela te eza ta oyo litoi ya moto na moto esengeli esukwama nita babe ifokulu yo moto litoi ya moto na moto esengeli efungwama Sylvie Mwamba Molonga na Giwa Nzambi esengeli to analizaka bamakambo tango moto ya lobilo likambo yambi yango ovandi lo yo moko obimisi likambo oyo bali kotala est-ce que likambo eza profitable pa langa na nini ya sola to ba fini Félix etali biso te mais baza ko finga Félix te indirectement on piétine le peuple congolais pour dire que vous êtes des naïfs, vous êtes des insensés, vous ne comprenez rien. Toko zalaka la posa ya Félix ata mukolo moko tenga na lobi yango toko limbisaka yete mais toko koshone pe ba Rwanda ba mate biso boete pa bateta la Félix bolole mususu akeya bali ko bongisa na Kagame ambassadeur Rwanda ya peuple congolais où sommes-nous ata yo moko pe Félix biloko abota yo vandi pe na mwasi lola bana na ndako pe na libota na yo tango zo mona makamba boy à moi que ça la misala mabe mais ce que ça mutu normal en tout cas il faut les pas na yo moko o senga pa na nzambo lobi repentance ya makasi parce que zo mona lo lenge nini ke o sambwisi biso zangisi biso valeur o bébé c'est parti à 37 ans ya papa na yo lit na yeke pamba ata kwa baneki na ko changer ka lo kwa bayeba bino mobutu on ya bikisaka belo mekabila pas obikisa bilote bosakala kala mobutu olembo on yo zongi boyo olembo on zongi mobutu lo kwa yeba bino frère na bino du sang il faut pardonner mais avec les Rwandais c'est pas comme ça boni bankana na ngai boni bandeko na ngai petola la katola kan kibo to seka kabilo kwa boza biloko ko sekate eza biloko miyo kila maboni na mboko na mboko bazako botolo babele boni na mboko na mboko bazako botolo minere boni na mboko na mboko bakomiso lokola zo batala ba papa ya misolo lokwa ba matungulu moto asimba misolo banke uta kala kala ba banke mondiale bisika nyoso pe matungulu hao senza au kita ai beye au kita ndembe beye au kita pima beye au kita biloko be matungulu ngoya oye nyoso la belembo ata bino moko bandeko langa ata pe bolingaka po seya ngote kasi botangisa ngana bando seya bando ko bisabilo makambo oyo oseya azwaka to azwaka te ata ko boko finga kangai oseya azwaka te ki mapendo wa bolingo dolarene tunelanga bango ba makambo seya lo bango kala te makambo seya yebisa bino uta kala to analyser kala bino ensemble l'émission la bino éveil à conscience pe éveil patriotique ezali ko yebisa bino bandeko eboyoke langa te bandeko nakena kapata ko sola pela nzambe tatate na yaka pe makambo na yebisa kabilo soki botele zaka kokokisana lelo bomoni te na yebisa kibilo bakamba babachi o théâtre yo ko benda makambo kabila ko tele makopanza panzi te partia baati divisé par deux c'est quoi ba yebisi bilo sa majorité kakati c'est quoi babani ko tindika ye premier ministre na ye asala gouvernement pour Félix akokate Félix ba oma bato ba woli yo Félix nzako baleko etata biso to bato masumu kele ko se repentir pa nzambe lo bangai na boto la ki falu maponami pe pasteur na yo aya ko cha falu maboko Philadelphie bomoni ndeni basambo la bino lo kuta boko lukaka misolo tala bisika o memi mpate na yo na lipengu ya mabe pa komi katanga tanga bana mi bale basali maponami ya libumu no moko nzamba divisateur nzamba zaki juste ta tuna ki kaya bi kaya où est ton frère yo il fallait que tout n'a pas Félix obi Félix wapi fayulu pour yo ki peuple bi fayulu madidi ne mtalongaki ai enoke ngila lo sako bokulaka mwana mobalo ya maboko pembe bande ko langai to simba na liboko la partie la pseudo yi moto akolonga kabila o ali la kabila te o alembo o la kabila te mais bato ba lembo la kabila bo s'attendre le côté pour kabila yebi bango mais babiso ba mama ya dei bato nyoso bazala kati ya dei eli bato ba maboko pembo kabila yebi bango te moto loso asala lembo e pa kabila ko bikate po yokoki okeleki la trône à diable ko bima bongo te siko Félix tala bisiko mimi Congo Félix Chiloloe tala bisika yo komisi peuple congolais yo pedo ngika na mokili penza boy o sambisa papa na yo o sambisa pe biso ba misusu Félix mukomso ko linga to sala analyse ya mort ya fait Tshisekedi ya mulumba mukolo mususu belelote pona nuna mona te papa na ngayo abotinga abunda bitumba contre batumoko songolo peli wana ye défilé ka contre batuana ngai mwana ye na yana déshonorer papa na ngala ko sala te kao na ko sala te atozo pesa nga biloko la soki la koti na ndako lolo bana yelo kwa ngungila kota yoko ala humble servante maman mokonza dele bande kolanga na yaki kaka pona interpeller conscience ya ba peuple congolais na yebisa biloko ete o ezata ya kosekate ezata auto réfléchir ezata auto talelo ko niezo na mboka oyo ezata o soki to pati
batongolo miso ba faillir miso ya po baso kota ya tongo midi poko Félix akoko tsabango lokola soko kate ake kolukaka Kagame ko bundela bango moni ezala tabaka baba atite nazo ko balanga na suka la fungola bilo poto kokenda ko suko tozo banda suko ko sola pola bango eloko ya mabe Kabila moni ke Félix akokai ko kelepa Kagame te po yemo kalinga ka Kagame Félix sikoyo en voulant trop gagner au bilo batamaile pour le bon risque de perdre tout accueilli à coopérer directement na Kagame sans Kabila ndo moni tombo ya Kabila oyo bata Kabila batabaye bisenga balobi nga océan moni biso nga moni biso boy tango Kabila zakila bokonzi na soko ke Rwanda soko zo Kabila bomio il faut tout no eloko nyoko ko sala Kabila lingaka eloko wala te ngaki yemo ka gérer Kagame na ndenge na ye yango soki bolandi pe bien bomoni atatango 9 pays limitrophes biso bande ko ya mona Kagame ya na Kabila boyaka ye po ayebi ndeni ya gérer Kabamo mais Kabila lekimba moko pa Museveni pa Kabila et pas soki Kanambe batumi balé tala lelo place otokomi yango la sako yebisa bilo bande ko balandi bo analyser le cambo bo sala ba commentaire bo pesa biso piste tokende tout congolais ko sepela lelo côté atsali au défi Kaina a défié yo Saul a défié yo Yosiko David nino koyo ko sala na makambo oyo bato ya mayele bokoyo kanga bato la bolema bako finga bobo message kasi soki penza bolinga ke kolo pe bolinga ka ndeko la bilo Félix boza penza na amour na ya bino baloba bolinga ka ye na motema moko bola kisanga vraiment ke boyaki ko boma ete boyaki ko lukaka to ko bianza te boyaki pour la malama Congo bocha commentaire na bilo na makambo oyo ba Rwanda basali bilo sinote armée rouge voilà et ko panza souvenir ya 10e et panza ki liboso ezoke continue kana papa e bolobe lo côté ba yi ko la tsabilo ke bango bazali c'est ko lo ka batelemi boy ba ko bomane lela wana bolole wana le kambeka ya IDPS merci bande ko la comme na suka na lingana lo balabilo ka moke kabuya l'homme puissant bolimbi sina melki pour bilonde batu bozo simba ka masulo cordon vraiment Alexis Motamoke na lingana lo ba numéro on appelle ça ki bino eza ya réseau songolo ezali bongo 081 34 76 si je ne me trompe pas 945 numéro wana ezali ya Atou Lotonga ata kwa boye ko yambanga mais yambi batu mususu ezali parmi batu oyo ba intimidé qui fait Albert Dieka donc lobi to kolobela makamba Albert Dieka pambate Atou Lotonga oyebi yo moko obane ko profaner ba menace de mort et pas mona mboka Albert Dieka kufa kasi dossier d'ailleurs kufite to ko interpeller bino soki bokimi to ko kanisa bino parce que lokola mboka o eza na loi te mais biso to ko tia loi na mort ya Albert Dieka et ko le kabongo te félicitations na petit Jean-Paul Poeto Zwaki ata ko pasi ya papa kasi to senga ke pa ya nzambe ozwa Poeto zali mona mayele bisiko zali to tombeli o penza félicitations Océan du Congo lobby félicitations na yo tika nzamba mona yo bandeko tokolobela lisusu makile ya mwana mboka Albert Dieka zali ko tambola yango bomoni la mère Mende a échoué la mère Mende na yebisa ko yaka to kutela poto sur la makamba Albert Dieka ya kufi na parti na yo akufi na ba menace yo kanisa ki okozwa kasi matondo mingi ingele pa na yo na bozangaka kobima gouverneur ya Sankoro tika bana Sankoro boke liboso nzambe apambola bino po makile ya fait Albert Dieka elobi merci mingi na bato nyoso o bolingaka émission to lobela mboka Congo pe na balandi nyoso pe ba abonné et Océan du Congo bo abonné encore massivement vous s'abonner bipa ibino so bozali merci Nakabu ya l'homme puissant ou azala qui la sima caméra on ne change pas l'équipe qui gagne le imbattable l'incontournable l'homme puissant de moto de Kabuya cordon ya Océan du Congo merci na monteur ya mobile ya pembe il est mignon à Sukolaka na miliki merci na Pape Dieu directeur de recherche stratégique merci na sama mokonzi paré ya Bemiso Bangai merci na grand prêtre père il a fait Londres Papi le beau tozo yambayo maboko ya kufumama mobali ya solo mobali ya muya pona nini te sango mokonzi pare ya Bemiso Bangai pona bino nyoso oyo bolingaka nga en tout cas bolanda mikolo naye poto analyser vraiment ensemble Congo au Congolais, vive la République démocratique du Congo, vive Enoch Ngila, vive la deuil, parti de Valère, vive l'amour du prochain et l'amour de patrie. Bokotala, matanga la biso, oya mwana nazasir, ya mama,
okomona pe ndenge bakendaki po bakotaki déjà leki nzambe ya Congo apambola bino ba mama nyonso bosungaki biso mbote na bino tokutana na bino na mikolo mizali koya bye. Mama tondi yo peta kumisi yo mama na ngai de ezali kosakola mama de ezali kokita te de ezali komataka de ezali kosala de ezali kosala misala nyonso oyo esengeli mama na komesi yo tondi yo kotondi mama tondi de eza esika papa elongi azali eza esika basali oyo bazali na se bazali tokumisi yo mama merci mingi merci. Natondi yo botondi mama puisque yo zali kotika biso na tango na pasi te liko zaki ngai na kozala kombinana na kati na kibaseke vraiment mama atako tokutani na tango na pasi yo zali kotika biso te tango nyonso kozala elongo na biso yango tomoni te mama tokotika yo na mokolo moko te balobi moninga malamu na tango na pasi mama na tango na pasi yo zali tango nyonso na nsima na biso toyebi te mama elongo na Yesu tokolonga elongo na Yesu mama zala tango nyonso pene na biso pamba te soki oteyi mwasi malamu oteyi nation mobimba na kati na biso ba mama na sima na yo elonga ikozala tango nyonso pamba te yo pesi biso loboko na yo na kati na pasi penza na moni na kati na filme oyo ozali komona mama de district te azali pe na pasi makasi pamba te leki na ye un médecin na miniti oyo pe akoki komona na kati na biso te wete azali pe na pasi makasi toyebi te mama tokolinga yo kaka na tango ozali kopesa biso te me tokolinga yo na kati na pasi pe na kati na bisengo ndenge ozali koasiste biso na kati na pasi mama kotika biso te nzambe na lola amonaka yo tango nyonso afongolelaka yo nyonso wete biso baye tozali na nsima na yo tolanda yo kaka tolemba pe te merci mama zala na biso tango nyonso nzambe amona yo.